Quelque part, Moussala ou Sala ou Yaondo bien, la tigina Moussala ou Makemba ou la vente de Sikalanga Moussou. Donc, on a changé ma cambo quoi. Mais c'est tout bon. Donc, si on a quelque chose de tambula, exact. Mungo Popola Rabana, et Sungabana dans la classe, magasin on a bénéfice malunga tes messages. Tous les coups sont permis sauf les incites. Bonjour, bonsoir à toutes les internautes. Ça dépend de l'heure dont vous allez recevoir cette émission avec votre humble serviteur Oncle Picard. On a la chaîne Rien que la vérité TV, tout ça toujours à la découverte. Tout ça à la découverte na ba maman awa. Ba tekara na wenze. Toye ba bombongo ba maman e bandaki ndenge nini e komi wapi pe tozo kende nango wapi. Enga la linga trop ko za pembele ba maman po na oyoka ba sekra ba maman ndenge ba kolisa bana ndenge ba sala ba konzo na bango. Et pour babi maman da simbi. Maman da simba ra masolo. Donc on a monopolisé parole te to sola na maman pembeni. Ah papa caméraman s'il te plaît ko poussane. OK, maman bonjour. Bonjour. Babi ngona kombo. Maman Mireille. Voilà, maman Mireille à Salarani. À Texas, Makemba. Makemba, maman Mireille au Texas, Makemba, mais maman Mireille a vendu précisément dans quoi? On a vendu dans Ipen. Mais à Texas, Makemba, na Wenza Barré. Ok, voilà, maman Irène à Texas, Makemba, na Wenza Barré. Maman Irène, tout ça là, bête sur notre biographie, na yo. Nenge Obanda avant Oyoko Mana Makemba. De l'eau ni netinda maman Irène abanda oteka Makemba. Donc maman Irène nazalaka buna sala lelo na moteka Makemba. Donc moi biographie na sala bien. Na ezalaka mumbungu wa mama na ngai. Mama na ngam tabanda koteka Makemba. Bandanga pe nazala mwana muke nazotala ne mama na ngai bokolinga pe na mumbungu wa Makemba nazotala kaka. Ndenga pe na yeko zo mayele wana ngape na koma kosteka pe kaka Makemba nazobokola pe bana na otangisa pe bana. Kana mumbungu ya Makemba oyo. Donc voilà ozobokola bana na mbongo Makemba ozotangisa peka bana na Makemba na mbongo Makemba bala ninyo so rien que la vérité bazan pour savoir eba mkolo oyo esprit ndaki oteka Makemba oyo lobaki te na bana na fond ya bona bando teka Makemba moi lisolo wana na bandaka na fond ya mukie melelo mo fongo et comme be moi bien et mata pe comme be ya kobokola penza pe bato fongo ezalaka na onka ya mukie. Ezalaka moko nini mo bakabelaka biso pe kaka bakabelaka nga pe kaka kokabela nga bi nasalaka mumbungu mama bandaka kosala ndela ndenge pe na mesani na ndenge pe na komosala mumbungu wangu fond na yo balobaka vérité banda na fond ya combien na bandaka na fond kaka ya 50 000 donc 50 000 neti $25 $25 mais lelo na koma ndeti pe na ba 500 ba 400 pe na koma nango. Ok voilà et maman bete la biso non Obala, poto que za bana. Papa Zali, aux bana combien? Na bana 6. Na bana 6 na bala. Na zabe na bakoko. Comme des choses au bakoko. Na zuba koko. Donc voilà, le lot aux na ndaku na aux na monde na ya Makemba. Pour expliquer balandinyo so ya rien que la vérité TV. Makemba na yo osomba kango wapi, ozoka kango wapi, et utarape wapi. Na somba na Matadi Kibala, na somba pe na Libongo, na somba pe na Ipen. Aye na Makemba nanga ndenge nzamba sunga nga ndenge natekaka mwa muke pe na obokola bana nanga. Donc voilà, okenda ko somba biloko air nini pe ozonga air ni po bandotanda 4 heures na sukoli 5 heures na sina bibi na ndako tina koma na Libongo. So na koma na Libongo ba 6 heures wana nzamba sunga na zubi biloko na sombi awa na mesela msuna koma ba 10 heures pona ba transport na ba embouteillage na nzela. Donc voilà, bando banda copie ya Makemba o. Difficulté ni nokutana na o. Ya transport, l'aime sous transport passi, l'aime sous mon biloko so sombi au cher et bomi pembongo. Allez donc en tout cas difficultés à la place one. Donc voilà, à expliquer transport passi, biloko cher
donc yebisa biso ba makemba ndeko kenda osomba boy osomba kango ndeni na moko to na ba régime osomba par pièce régime moko osomba ngo ba combien régime à 50 000 les ans régime à 30 000 les ans régime donc ça dépend ba régime ya mikie ya minene ça dépend bon donc voilà ça dépend ya ba régime net na régime mo ya makemba soko yo teki yango botaka na mo intérêt nazala mo intérêt ya muke par rapport soko le boti intérêt belé biloko ezaka ya périssable soki vandi mo mingi ko beba faut mo tiaka mo bénéfice ya muke pour la nini yo teka le biso soki ko somba donc voilà bosomba ya makemba ya kotela to ya mobesu somba makemba mobesu biso mo to telisaka bino mo botelisaka ndenge ni expliquer bat baye barate baye kaka basombi etela botelisa ngo ndeni to telisaka na ba dépôt to chaka na ba dépôt to che to bongisi to chaka na basaki to bongisi yango allez lere kotela to ekoteka donc voilà ere kotela boye boteki expliquer biso non olobi ere koteka ka avantage parce que des avantages na sens où on a une tonelo question makemba oyo etelaka mingi oyo esalaka neti epola wana bosalaka nango ndenge ni ndeti siko makemba na soki esali epola wana donc okobomi mbongo po lea mosu ezalaki na 5 000 okolingo tiango na 3 000 to 2 000 mpo nini obendaka mbongo donc okufi mpena mbongo ekufi makasi voilà maman ceux qui par respect ceux qui toki côté les mamans qui ont présenté biso ba makemba ba prix nango olakisaka bato opesi prix na olakisa ta côté tozali ndeti oboye eza 3 000 francs oyo eza 3 000 francs oyo eza 2 000 francs oyo kuna eza 5 000 francs il y a 5 000 yango wana 3 000 ou 2 000 donc voilà maman tomeka kovanda ndenge ozo présenter biso babiloko tobanda kosolola siko na saison nini oyo bose retrouvera na mombongo saison de pluie to ya sécheresse saison de ya nini toza na mbula na elanga nde toyokaka mwa bien mpo mbula etelaka pamba donc ebomaka biso mbongo makasi mwana na nini nde tosepelaka mpona elanga mwa biloko etela makasi pende eza te nde omoni esungaka biso me na mbula antuka tobebisaka mbongo makasi mpo biloko etelaka la miso osomba biloko ebele yango moko ezotelatela na dépôt donc moye te ebomaka biso antuka makasi lelo oyo message nini okolanse na bana bakoko bajeune fille oyo baboya kosala bombongo oyo balobaka oyo bozela mama oyo babombongo ça sert à rien bango bayebi kaka kopa mibali bango bayebi kaka kabelo me bayebi teke kabelo pocha kabelo il faut ozala na mosala posala boye il faut travailler bajeune fille baparesseuse wana to bajeune fille na tie mpe kaka na bajeune garçon conseil ni etant ke mama oyo okopesa bango mombongo eza malamu mombongo ezosala bato bien kolanda bavie ya mibali bavie ya presse ezobebisisa nzoto valeur mais so navai na nga na mesa bondeti navai na nga banda tongo nakangi poko nake na nga ndako moye nazala ya kobebisa mapa mibali eza te mpo nayebi kolesa bana na nga nayebi kosombela bana na nga elamba na bato bayebi koteka te antuka eza mpasi oyo baza na bana balingi vi ya kotambola eza vi ya mabe bavanda na bamesa mosu eza ebele oyo ezangi bato baya kokota aluka commerce na kosala asala na ye ekozala bi ekosunga ye lobi soki paboti bana na ye ekosunga ye ke vi ya mibali vi ya kindumba ezobebisa bato okokende kuna oketambola ozwi maladi eza pasi ya libota eza pasi ya famille me ndeti nga na vandi na ngai nakosambola tambola na ngai te nanga na vi ya mibali te na vi ya papa azali na ndako ye babimaki nga mpe nabimaki so toye tokangisi makanisi na biso mama nga mpesi natambolaki nazwaki boye ye nga mpe papa pesa mwa eloko wana nga mpe nabakisa wa mpo namoni mwa mikolo mesa na ngai ekoyi mwa faete papa lera kobakisa mesa ezotombwama donc ntina mongo nakende kotambola nzoto na nga eza te eza kobebisa vi na ngai donc voilà boyoki conseil ya mama na biso bafeti yango ezoya na bafeti botekaka bien na feti totekaka bien me tozolukaka bafond fond ezanga mokie ndeti na bafeti tolingaka tozala na fond ya makasi
pour te somba makembe belé makembe comme à cher au somba likemba ka moko so pe 70 000 si quand on a sombi likemba 70 000 tanga pe na koyana teka bakanzo nzira na tiango ndeti cher nzoka ndenge na sombi libilo en tout cas biloko to ngato za na fond mingi na décembre mais biso fond eza mukie yango moni pasi kaka. Donc voilà, Nebote kana Wenzebo, moi pas tracasserie za la. Tracasserie za la ya ticket na samedi salon isili. Tracasserie ya makasi te. Donc voilà, j'espère boyo ki maman ningi alobi na zongele avant de clôturer émission to sur la pena maman pemben maman na biso mbote. Mbote papa. Abenyo na kombo. Maman Magi. Maman? Maman Magi. Maman Magi awa na Wenze yo musala nyo sala. Nateka makemba. Nateka makemba. Voilà, maman Magi, oteka makemba. Osali combien de temps? Hein? Bando ya bando oteka makemba, osali combien de temps? Osali 10 ans. 10 ans na oteka makemba. Na 10 ans on a oteka makemba. Ba jour nyo sezaleka ya bien to na 10 ans na pokutana na mambo ebele. Ya mabepe zala nango. Ya mabepe zala. Expliquez biso na bombongo na yo. Qu'est-ce qui t'a poussé au banoteka makemba? Namona en tout cas bokilo nanga mtalakisanga yango pe nakoma nanga kaka oteka ngo nde yango na sepela pe kana teka nanga ka commerce bete biso no lisolo bokilo no lakisaki ningini abenyo mama yaka na tala bo expliquer bala nyos bazola na po bana baleki bazwa pe mwa maele ezalai dans tondo fana ne sika moko nda yebise ngabi mobali ko aza makoki te tala na lakisho mumbungu lobi ta musunga na kozala na ngai te mumbungu bokola kabana esunga bana ta na classe mageza nango na bénéfice malunga te mesala ngo kaka esunga kabana na yo na place otambula so wapi na yebisinga ta mobala za mbungu te metango zoteka na mwa muke sunga kabana kata musa koza ta kopo loso bana balie journée eleki yango nda lakisanga mumbunga makemba. Donc voilà yango lakisao mama biso obanda na fond ya combien? En tout cas, ba fond penza comme tel penza ngwa malunga te ndeti na obaluka nanga ka abona na 200 000. Fond penza comme tel ndezate. Nde fond kali kamba fond pour makemba ezara ekoma cher par rapport ndezala na kala mais na lelo ekoma cher. Fond 200 000 ezana ngo eloko te mais troteka kaka il suffit ka toteka po bana bazangelo ko liate. Ke na ke tambola pamba yango to vandika to tika kaka. Donc voilà maman na biso yo biloko na euta wa makemba. En tout cas makemba biso sombaka ba commerçant ba uta nango na ba Congo so ba ye nango awa biso to sombi na matadi kibala soit tipen na matadi kibala mingi na kindaka matadi kibala soit tipen ici mais uta ba Congo pour maman biso lobi ya somba régime ba 50 000. Est-ce que bozala na prix moko ezala fixe bino so bozala na prix wana te prix fixe ba mezala te eza prix par prix ndenge muta oyela ni loko nenga otekela po oyoka bango ba pesa réseau transport eza bango komata tango koyabwa komoteka prix ndenge ya lingi le biso beto komo somba to kakola kaka mais bénéfice comme tel eza te mukie kaka. Donc voilà maman na biso obala obota na bota ça combien de bannes ndaza maman a 5 enfants. Papa en vie azali au fonctionnaire na papa neni papa travaille à ton neni ba copie kaka akenda peka ba copie bendien esili non na bombongo na yo na ya papa ndebo comment on dit ndebo fonctionnaire na parler ndebo pesa na ba idée ton neni ce qui a zu o kozwa ngape na zu o kozwa tozo futela ka bana classe bazotanga ka malembe ezaka bongo soki ya kolia pe monani apesaka soki nga pe na monani nango nasali po eza ndako biso mibale esili totambola ka bongo na mboka wana quelque part musala o sala o yango ndokana ka osala en tout cas nakana ekosala ngo te parce que vie yango talaka misala eza nango te nde na bina tekaka nanga kaka po shwe eza nango te apa koteka makembo oza so na elo mosusu osala te elo eza nango te kaka kotekaka na tisala elo mosusu te. Donc voilà maman so okozwa bamakemba mwa ndambo olakisa bato oyo otekaka baprix nango opesa bato ezala bien olakisa bato kaka cameraman abenda opesa mpe na baprix nango oteka ndeti ya 2000 francs lakisa mama lakisa ya 2000 francs
à 3000 francs. 3000 francs yango yo so pe mutaye 2500 pe to pesa po talaka mboko ezamboka olila 5000 francs so pe mutaleli 4500 pe to pesa ici donc OK voilà donc voilà maman message nous relancer puis surtout na bana na obakoko na yo ya ba jeune fille ponga na obetaka c'était na ba jeune fille po balobi kin ba jeune fille baza ba paresse balinga musala oyo te ba balingi kaka kopa poko kobima donc ba misala na bango ba chaba emploi pas mibali o bakutana na bango na poko ndi ba pesa na bango bala mais balingi oluka te message ko lancer pour na bango conseil kana opesa bango ba luka kande biso tozo luka nzamba ko sunga bona vie trop tard izala na ngote ba luka kande wa luka na parti pa ko teka nzambe pa sembola loboko pe o gagner pe vie et silika ongana ngana na zala na ngwa ko luba yango wana. OK merci beaucoup maman na biso to comme pratiquement na suka ya émission na biso question moko eza awa ningo zoteka ba makemba est-ce que na vie okanaka ke okoteka ngo ezalaka na ba comment on dit na ba nde baluba babenga ngo ni attends bo skizenga neti projet moko boya venir obala ngai fona sala bo okanaka ke oteka makemba un jour nakanaka ngo te nakanaka ke nazalata na bureau natanga classe na ngala zalata na bureau mais talaka basko sa vie ndetinda kaka na mona kaka na vandi makambonga na kanaka na vie kokisa makate yango na koma koteka makemba quelque part au regretaka na regretaka na ngai mais eza vie na osani déjà vie Cécile po soki ezalaki nazonga susu mwana nde na ngana yeba makambo na osala mais siko na minute ata na regretter nyonso tuka na pesa kapa nzambe. Donc voilà maman olobelo nyonso ya eloko moko ya capital nyonso to pesa epanzami lelo oyo soki nzamba lobi abongise loro mo epana o apesa yo 5 ans azongisa yo lususu sima eloko nini obongisa na vie na o nga suwe na ngezala na vandala na bureau na vandi na bureau nde baninga so nazomona bavai na bureau baosata makambo susu ata ONG moko ata nini suwe na ngezala bongo mais suwe na ngezala ya mesa te na vandi kaka boye banda tongo ti butu pota libumo zo suwe zo tungisa biso makasi yango suwe na ngezala na vandi mo sika na ngai moko mususu pa ya bien na tikina na musala oya makemba o na vandi sika na ngai mususu donc na changer makambo quoi na vandi sika bongo nde suwe na ngane na zakana. Donc voilà maman lobi suwe na ye dans ce bazou c'est 5 ans sima donc on a souhait avant da bureau pour lobi côté ka ba makemba bo moko hémorroïde mukongo donc on vend toute la journée donc balandigno sur rien que la vérité bo s'abonner massivement n'a rien que la vérité TV pour bo genre ba émission à la découverte oye ba makemba botika makemba obo sala ba commande et ya makemba oba baliaka awa côté bazwa kango ba difficulté ni ba kutana kanango donc nous on est là pour nous expliquer pour nous relaxer bino la vérité donc bon abonnez-vous massivement n'a rien que la vérité TV avec votre humble serviteur oncle P donc maman to kabona biso sala moi bye bye boy ça va bien bye bye à la prochaine émission bye bye.